Awa toyeti. DKM Flash TV. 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 Kwaku bagagi ya tintunga bemission niansi makambo nyonso tu pas comme les autres mopesi mabidi mekatuka baplace nyonso betala mokaka wana chaîne na beto ya kitoko. Biso nyonso tosabone, bosabone, basabone na vedi chaîne ya bien ya mopepe ye. Donc tosabone massivement awa. So olingi omona bagaki ya bion, olingi omona baémission ya bion, batélé réalité ya bion, bathéâtre ya bion, tosabone. So olingi omona nde napanzanaka, tosabone awa. Nga miso bozwa gene moto aboma papa bokilo na ngai yo nasese bino bosaone bomwa bagaga bien, bainformation bien, bafilme bien. Kuna bisika boyebenga i kuna ezala nanga soki nalongwa nakoma awa. Donc bokutanga awa na baacteur oyo bolingaka, baartiste oyo bolingaka, bacomédien oyo bolingaka na kati ya DKM Flash TV. Tokende tosabone. Olingi omona vie réelle ya bastar na yo, olingi otala bagag, bafilme, baémission ya kitoko, baelubu ya kitoko, sabone. Makambo ya bien nyonso tukwa na bwala na beto atange na kanda abeta sekisa nge mboka elengi moke ezola buna ve eme moto asekisa nge tula fwe momanisa nge kanda. DKM Flash TV nebemba shaba butala ngwa. Bonjour, bonjour na ba fan nyonso ya DKM Flash TV. Bonjour na bino, bonjour na ba fan nyonso ya Doma Boss la Pulga Mokuse de Lix. Bonjour na cameraman na nga DM, mobali ya mwindu ya mbishi. Bomesa na obenga ye bongo pona aza vraiment bon ndenge na yebisaka bino pona kala mingi te ye pe azoleka, eh? Azoleka pe bomona ye bolobi po bolobela. Doma kumisa ye boye po nini? Bokoma na ye, Doma, boye te. Eza eloko ya bien babetela yango, hein? Faut olobela yango. Bomona ye mo mpenza oleka mpenza. Je me souviens nde na osimba caméra mpenza ye mo mpenza ye mpenza lobeli pe lisusu bosanti ki, ah, te Doma azalaki nde na raison. Mais na moi kande, azwa basi ebele, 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 ebele. Mais de miso ozwa basi ebele. Lisolo tosolola nango awa lelo, yo mpo oza na kati mpo nayebi ekolobama mpe. Wow, oseki, mpo nayebi ekolobama mpe, mpo nayebi mpe bamare ya poto mpe basenga yango, basenga yango mpe. Lelo sujet na biso ezali babengi ngai epa bafane bayebisanga video malobela nano likambo oyo bafille na bagarçon bakomosala rapport sexuel na telefone. Bandeko balobi tolobela yango nano, eza mabe to eza malamu? Émission na nga lelo eza ke naza na nga na telefone te po tofongola o te, tofongola telefone toyoka baenvie ya bato te. Nga mo nde kaka naopesa ya après bino nde mutu ntango bolanda émission wana nde bokokomante, wana nde bokokomante. Moto ya moto akomante na ndenge na ye mpona avis na nga eza ya yo te, opinion na nga eza ya yo te. Moto ya moto akomante na ndenge na ye. Ouais, namonaka oui esalamaka trop, ezosalama trop, vraiment ezosalama trop. Balobi nde kaka monde yango eza kodévelopper, faut toyeba mpe, hein? Ekomaka so to batelefone mpe toyebi na ntango ya kala babiki oyo bapapa na biso, mama biso bando osalela balettre. So balingani, bosali balettre bia, bopesani lobi, tokutana lobi awa na Airtel. Mais lelo biso bana toye toza lisusu bongo te. Biso tokomi na batelefone andro, liboso ezalaki batouche, toyokoma na baandroid. Ekomi mpe tokomi mpe omona o te telefone mo boyebi mi mpenza bosala mpenza appel video, bomonana moto wana poto, bomonana tomona mpe bo eye, eza monde ndenge ezodévelopper. Mpo na ngai Doma Bosi na oyebisa bandeko nyonso oyo basalaka ba rapport sexuel na telefone, e mosusu mobali akozala ne na Kine, bosali na ye rapport, e mosusu mobali akozala na poto, bosali na ye rapport na telefone. Mpo na nga na ndenge na nga naomona yango vraiment eza nango mabe te. Quant à moi, yo te, me nga naomona yango eza yango vraiment mabe te. Soki tosala neti, toloba neti mobali na ngai neti aza na poto, nga aza na Kine, so mobali na nga ayebisi nga bi, Doma Bosi la Pulga Makuse de Lix, naza na mposa vraiment na sentir na mona chéri na ngai, tosala ata mwa eloko moko ata ya 2 minutes na telefone. Mobali na ngai ti ya yo te, mpo na ngai naosala yango, naosala yango vraiment. Tosala l'aise. Wa soki mobali na nga toando vivre ne a. Soki totia neti mpo na bino ba fan. Tokosala yango ndenge nini? Yo otindi mbongo no. Nga nake na retire. Natie mbongo na poche. Allez, tosali yango bongo. Bozolobela yango, bato baolobela yango ke te eza mabe, ezokotisa ba mari de nuit, ba femme de nuit, ezokota na kati. O oh, femme de nuit wana soki ekota na kati, seke motu oyo bozosala ne bongo akozala moto ya bakisi, moto ya bascience, ou bien aza motu moko ya baloge, bien aza motu moko aza ya kindoki nde akomisi yango, akotisa yango ki femme de nuit, ki mari de nuit na kati. Mais soki eza yango kaka totiaka yo oza normal neti do mabosi aza ne normal boye, ayebi kisi te, ayebi bonganga te, ayebi eloko te. Yo mpe moto wana mpe kuna yo mpe oyebi kisi te, oyebi bonganga te, oyebi eloko te. Non, eza yango juste sentiment, eleka nango. Mabe eza nde na bato oyo bakomisi yango, aza na posa, ayebi aza na bakisi na ye te. Bon, tellement réseaux sociaux ekoma makambo, ekoma na makambo ebele, tokoma ozwa bato, okozala kaka osali bien video mo moto mo batindeli yo boye, après nango te nde nazwa video na ye wana naki osalela yango makambo na ngai wana nde mabe. Mais Nzambe soki ayebi ke moto mpe oyo azosala makambo oyo asali yango na ndenge ya mabe te, ya mosusu okoki mpe kosala yango mpe na mabe, okoki kosala yango mabe, Nzambe aconfondre yo. Ya mosusu ayebaki te la fille asalaki likambo oyo mpo na bolingo, hein, au nom de l'amour, hein, yango asalaki yango. Bien garçon oyo asalaki yango mpo na bolingo aza nango entre la fille, yango asalaki yango. Mais jamais akosala yango, akosalela yango mabe. Nzambe mpe aépargnaka bato. Nzambe aépargnaka bato na makambo mosusu. Yo omona ke te fi oyo mpenza nde azalaka boye, akowumela ntango okufa, mais ya mosusu yo okufi liboso na ye azali. Yango nga moloba na nga eza mabe te. Nga vraiment do mabosi la polka makuse de lix epa na nga mpenza ete nasibisaka na nga na préférant na ngai. Yo pesi mbongo na yo, tosali na biso, eleka kitoko, eleka kitoko. Tosoli ka monta, soki ça va, ça va, soki ça ne va pas, totiki. Bosiko naloba neti na bafani na poto, tosukaka na bango ndeni. Moto aza na posa na wana na poto, mais osolola mpe kaka boye ti osoli kaka boye, atindeli yo mbongo, oki oretire yo mpe ntango ozwi mbongo, mpo jamais nakosalela okende asalela yo moboye na otindi mbongo te, nasala na ngango te, mpo bato ya poto baza na baje mabe. Omoi moto mosusu akokosa te te, esalaka boye na otindeli olobi so oza zoba, yo mpe osali yango, mwa alobi mpe ndo eye mpe te. Mais bolukaka te bafane na ba surtout bato bolukaka bobangisa bato te. Tomona mpe bafille ebele na bagarçon ebele, ya mosusu azali na mobali moko na poto, basala bolingo na bango na telefone, ekomi mpe ake mpe azwi ye mpe abali, akomemi ye mpe kuna. Vie eza compliqué, vie eza compliqué. Omonaka o oh, biso tondokanisa fille oyo akobala te, garçon na makambo oyo asala akobala te, mais obali mpe. Bato ya mitema mabe nde oyo bapublia bato, omwa bosali na likambo boye azwi yango apublie bango nde baza nde mabe. Eza vraiment bien te bandeko na biso ya basi mpe mibali, ntango bosali sentiment na moninga, toluka te, toluka totia yango na réseaux sociaux. Ntango otia yango na réseaux sociaux, après suka nango esila eleka ti mpo elekaka nango kaka bamitakala bato ebele. Tomona yango, bato batiatiatia yango na baréseaux sociaux, bato balobela yango, mais esala nini? Eleka seke nyonso to eleka nango. Mais toluka te toyokisaka baninga mitema mpasi. Osali ye kapwa, onuire ye, osambusa, oyokisa motema mpasi, mais bosala ye sentiment entre bino mibale, bongo nde eza mabe. Mais soki tobi tosala yango kaka na bolingo na biso mibale, toza nango te, tosala yango a te, nga namoni yo mpo omoni nga, après nango ya te esili nango, eza nango mama telefone esili, ya nango problème te. Yango nalobaki bafan, mpo na ngai namoni ezalaki nango, eza nango na problème te, mais mabe nango eza kaka mpo na bato bakomisa na ndenge ya kisi, na ndenge ya kisi. Tozalaka mpe ya moko mpe mobali no mpe ya mosusu akozala mpe abimi na ye, mais bokutanaka na bino, bosalaka mpe nyonso. Nayebisa abima chéri na na posa otindelanga photo, photo na ngo namonaka nsima mpende nde naza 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 na posa amona ata mabele no otindele. Me ya mobali no bozalaka na bino, bomonana mpe mosusu na posa outi mosala, bokutana, eya basentiment, ya nango basentiment. Mais bato ya mokili nde baokomisa ngo na ndenge mabe, baobendela ngo makanisi ya mabe ya mari de nuit, ya femme de nuit, ya makambo ebele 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 baobenda. Bafani ya Doma Boss, Doma Boss lelo nazali na baconseil moko kaka mpo nayoki bato baolobela yango trop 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 trop, yango naye nde nalobela yango mpe mpo na nga moko nasalaka na ngai yango. Demi demi oseka e nayebisa bafani nanga verité eza bongo pesa eloko ozwa eloko oye na eloko ozwa eloko mais moto akokende alobi yango na ndenge ya mabe. En tout cas, moi, je m'en fous, moi, je m'en fous, je m'en fous à tout. Eh, eza eh, bafani na nga, bobenga, nayebisi bino mpenza, bobenga, benga, benga doma ye mo de mabi ye nde moto aolia commission. Boyebi kaka nde moto aosimba deya machine. Ah, seke commission mpenza ya solo eza pa dm. Bobenga, benga, tala, bobenga, omika nde bobenga kaka na bobenga dem numéro na nga déjà nayebi osaka affiché. Non, eza affiché te. Bobenga nga mo esu na opesa bino plus 243 89 16 12 412. Kobosana ata ata chiffre moko te. Benga do mabosi, komela do mabosi la pulga makosele lix, hein. Eh, tala, totika bo tala obosi osola de na na mena tsena edemi bakanga biso chaîne te. Mama, mposa otelema na biso na osima. Eh, mama, mama, tala, bosepela, bosepela, bosepela mpenza makasi. Tokobalola yango mpenza, tokobalola yango mpenza, tokobalola, tokobalola, tokobalola. Tala, bosabone kaka na DKM Flash TV. En tout cas, bozala desi te, bozwa bilenge ya doma bosila pulga mokosela elix. Merci bafani na ngai, merci na ma copine privée Gypsy Bangongo. So natali so panzi, natali ma copine privée. Joyeux anniversaire Nela mwasi atai. Joyeux anniversaire na ma chérie. Joyeux anniversaire. Lelo toke wapi wapi? Mpo alobi tofetaki lelo mpe esu tofete biso, tofetaka chaque jour ti mwe kosila. Merci, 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 bisous, bisous, bye.